liloba ya nzambe bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya nzakomba na kombo ya nzambe ya mpungutulendo ya mbanza velela pe na kombo ya bakota nyonso oyo bakoko na biso batiaki mbelelaka mpona kolakisa biso esika kani tosengeli tozwa mapambo libutu mpe moi pamba te uta kala nzambe ya mpungutulendo ya mbanza velela akelaki ekolo kongo mpe akelaki ngana yo loposo moindo apesaki biso ndingisa enene ya kozwa oyo tozo kobenga lokola responsabilité en charge ya bomengo nyonso oyo apesaki biso mpona tosala vie sociale mondiale ya kozwa charge ya mokili mobimba kasi lokola biso toselese faire baleki na biso oyo tokobenga lokola baeuropéenne to mpe baaméricain to mpe bachinois to mpe baarabe baye baenvahir biso tous les systèmes bazwi biloko na biso bakoma wela yango lelo ezosende to mpe ezocreye batrouble na toute étendue de la terre kasi lelo ezali mokolo esengo oyo tolobaki ete ezali mokolo ya kokumisa nzakomba kokumisa nzambe ya mpungutulendo ya mbanza velela pamba te tozali na ngonga ya mbongwana oyo ngulusi kimbanga alobaki uta 1921 ete bilenge bakoya ya nkoto ibale mpona kokokisa mokano ya pasi nyonso bakoko bamonaki mpona kolongola ekolo kongo na mikakatano mpe na bokeseni ya bazabolo bazabolo yango tolobaki ezali union européenne communauté internationale bazabolo ezali bangolais te parceke lelo tozomona kati na biso mongo loposo moindo tozoswana butu mpe moi me tolobaki distraction ekofaire chie biso puisque soki biso bakongolais ya Kinshasa tozoboya kondima ke bangolais bazali bakongolais elingi kobake tokozala fini e tokozwa biso baresultat te na baconflit nyonso oyo ezoleka na bapays nyonso ya Afrique puisque tolobaki deja ke Angola basalaki yango na 1608 bato basalaki Angola eza baportugais après la chute ya royaume Congo na 1570 ntango torevendike droit de terre na biso tolobi bakoko bayebaki baeglise te bayebaki yezu te tobuki baeglise nyonso tu tobuki bikekwa yezu tozongisi baportugais na mboka na bango fuiti wana ntango bazokima nde bakendaki kose retrouve na Saint Paul de Luango basalaki yango na 1608 seke banoir nyonso baza kuna lelo bakoma bangolais ce sont des Congolais oyo tant royaume Congo ekufi tant ba ressortissant ya royaume Congo bazopanzana pona baketonga ba province e wana Kinshasa na ebotami te nde quelques-uns parmi nous ba Congolais bakendaki kuna bangwana bakendaki ko récupérer to pe ko vanda pembeni ya secteur o ba portugais babandaki ko vanda après baye ko senga ba indépendance et indépendance pe bapesa bango kuna au Portugal apesa bango ezala toujours triqué ya moniato ti lelo oyo balobaka portugais mbongo ebima na Angola ekenda ko nourrir ba portugais c'est ba créer ba cop siko ngana yo bitumba oyo tokobunde senge to bloquer siko ba cop wana to zongisa ya makambo nyonso na faveur na biso puisque biso nem to ba patron du monde biso nem to ba gérant donc lelo eza mokolo esengo mokolo mwa misato bomo mesano ya kozongisa matondo epai ya nzambe ya mpungutulendo ya mbanza velela pamba te musala oyo tosengeli tosala esengeli to reconnaître nanu souffrance ya bakoko na biso puisque ti lelo moto mwindi na reconnaître souffrance ya bakoko na ye te aza toujours na bokeseni ayebi ndenge akokunde ebembe te moto akokufa paf bato bake na cimetière baokesala n'importe quoi bazotinda molimo wana eke na lola bon ndeko nani ayebisaki yo makambo ya lola so mundele ayeki obetelo makambo ya lola te so yo olingaki koyeba makambo ya lola elingi kobake concept européen eza différemment na concept bantu bakoko baloba ye teke motu so akufi akoke elola te bokosi po bato bazokufa me milimo wana ezobimela biso omona elati mpenza nzoto siko fo totuna bino bato bopesa ye définition ya liwa na bino ke touta mabele tozongaka mabele bosiko banzoto wana oyo bato bakufa bazobimela biso na basimitière na baboite na babar na bandaku na banzela bazozwa banzoto wana wapi seke boza na définition ya liwa te don botika kokosa masolo soki africain akufi ya toute l'Afrique
Ça ne sert à rien. Tous les laïcs qui christianisés. Pour ceux qui sont christianisés, ça veut dire que tu as coupé liaison, tu as lien. Il y a bonde qu'on a biso na bakoko na biso puisque nzambe nenga sala mokili asala ba esprit oyo esala ila biso pe ba intervention mutu bakoyi ko bomé pandoki après enterrement pandoki wana ba kolanda eti na cimetière to pe ba kolanda e na terrain neutre central ya ba esprit planétaire du monde pour na ba récupérer ba meme na monde na bango mais ba esprit nzambe pe e dépendaka biso par rapport à l'innocence. Surtout on a innocent, baboma qui est koboma mais azana innocent et l'ingolo baké besprit nzambe o ça ba intervention ya ko dévier biso na mamboko bazabolo pona bazong sabiso na continuité des programmes on doit dire que to kufa raté mutu so kufi ata boleli ata botie souci mais to bosa na yete c'est qu'il faut to lukasko ko se familiariser na yé par rapport que chaque année topé chaque mois il faut que dans le cimetière na pour na kosala ba chrétien bopeto ko reconnaître kaye nde ezali faveur munene e ko permettre azongela kabiso spirituellement pour na opesa biso otozo benga le roi bandoto topé ko bimela kabiso mais lelo mutu mwindu alingi susu ko reconnaître ba morte puisque ba chrétien ba bebisi moral na ba yebise que mutu so akufi c'est fini à quel libela. Mais biso lobité boko na biso lobaki ba définition na te ba définition nyonso ya mwande muteye ko pesa biso ko telengana ba définition wana o biso to kumisi ba Yesu to kumisi ba Noé to kumisi ba Abraham ya ngunte zong si biso si messi si bokasi ya bomoto bwa biso et c'est ngesko to sosola pona to ba lolenge kan to kolongwa na boumbu o puisque boumbu eza déjà daté longtemps so lelo bato ba lo occupation rwandais avant occupation za la rwandais to ba dire que ba rwandais o to benga ba tuti bazali ba peuple moko ba clonaki bango puisque na étude ya clonologie toza na docteur Antitorine aza italien asalaki production à 62 bébés na makambo itali la clonologie c'est que batu o ba sala ba ona ba clonage baza batu o baza mémoire ndenge mo nanga na yote batu pe o bazo kola mingi na ba artificiel raisonnement na bango to force articulaire na bango e oza ndenge mo nanga na yote. Donc baboke sénézali par rapport à la mutu abotami naturellement yango bapoko batiaki na définition alimentaire na bango baloba que il est interdit to lia ba engrais chimie puisque eko affaiblir mikwa na biso ekolembisa misisa nzoto na biso et aussi sa biso bokasi nyonso o eza caché intérieur c'est que faut to lesa nzoto na biso ba bio so mondela ye a compliqué mokili ako zo ba bio nyonso aki achango na ba vitrine na poto et achango cher pona et servi ka bato baza na mbongo kasi lelo bato bakoti siko na makambo etali clonage kolia biloko ekomela te yango ezoko boma biso donc so lelo bato ebele bazokufa na kibo jeunesse to na kibolenge nzambe na permission na yende nga salaka likolo na se alobaki il est interdit mutu akufa na kibolenge po akelaki biso po to remplir to pe to accomplir détermination etinda na ye. Ce que yo kufa jeune ndenge nini c'est que tolobaki ke baliwa o tozomona il faut toyeba ba définition na yango toyeba ke mutu musu akufi jeune tantôt akufi na erreur po soka landele soins médicaux alinga okufa te mutu musu pe esprit mo diabolique elati et pousser un événement mo ememe na liwa donc ewa bilu baliwa wana eza liwa nzambe te liwa nzambe mutu fo koma mubange so akoma mubange ye moko sikoyo akosenga na nzambe abi nzambe na lembi mokili nayo tala na komi lokwa bébé na komo nguluma kolone egumba minga na okoka siko tambola te nde à ce moment là ba mibange wa nyonso tosala bomba foyer de vieille na ba vivier pona to fortifier bango fortification to lobi to anosela bomba potopoto ba bitabe puisque na kata bitabe za na ba énergie ya rayon soleil ba bengi sopasium o etelisaka bambuma ba bengi orgeone ya moi yango wana nde mutu ezali puissance d'alimentation et fortification so tobandi olesa bango tobakisela bango susu parcours ya bomoi tozolesa bango bambisi oyo ezanga mikuwa elingo bake toza na misala ebele oyo ngana tosengeli tosala to abolir système européenne oyo eyaki na loi ya baimpérialiste
puisque soto yebi makambo nyonso te mvuluzi kimbangu ayaki anyokwamaki na biti nini anyokwamaki mpo lelo oyo yo bando kodondwa ndenge ozodondwa na poto avant yaya mutu mwindu moko azalaki kosala bavideo en live na poto kuna to avivre ke o te nga naza na poto naza boye balokumu ebelebele me tozosala eloko moko te me mutu moko ndanima ye konyokoma mpo na ngai na o lelo toza na liberté wana e liberté wana tozwi yango total te eza toujours na ba oyo tozobenga lokola bacorruption na kati na batricage na kati bazwi vrai sens babombi bapesi biso mauvais sens yango tozotuta na aire nyonso yango tobi ke le 3/11 mois 1921 Mvuluzi Kimbangu bakangaki ye batiaki ye na kuluzu epai ya bamumpe na baprotestant na bamindele nyonso ya union européenne kasi Kimbangu alakisaki makambo ya nzambe ya mpungu na le 6/11 mois 1921 Mvuluzi Kimbangu wana asekwaki mbala moko alimwaki na etando ya bakongo ayaki kobima na Kinshasa abandi parcours ya Kinshasa avant akende Équateur puisque so lelo bakimbangisa babeta histoire mbangu bopalangana te toza deja wana tokokontrole makambo nyonso etali Mvuluzi Kimbangu donc bokokosa biso lisusu te pamba te alobaki deja ke bana biye kota omisu na bino te nguya ya mbindo mpe eboma bino misu te seya bedi botalaka moi donc toza bafils du soleil toye na puissance ya baresoleil patoksankano to écraser toutes sortes ya négativité toutes sortes ya baphénomène ya mysticologie oyo ezokonuire mokili to ezokofrene évolution ya kaboche ya raisonnement ya bato na kati ya mokili awa tobiki toyende na batechnique oyo babengi bwanya na mayele par rapport ya basolution to mpe ya bamélange ya banature oyo ekodéclasse magie ekodéclasse oyo tobenga sorcellerie mpe baphénomène mystique nyonso elingi kolobake mokolo ya le 3/11 mois 1921 fete ya Mvuluzi Kimbangu tokopesa losambo ya développement donc le 3/11 mois 1921 lokwa bakataki ye banda na mutu ntina libumu mpona bazwa cerveau na ye bamemama bakeke koanalyze yango na balaboratoire magique na Rome kasi bamona ye cerveau eza te michopo eza te biloko tu ya kati ya libumu elimwe na ya mutu atikaki aposo apamba na misuni nde batiaki yango na croix donc ezalaki sikoyo akoti na phase ya développement yango tobike tokopesa prière ya développement na mokolo ya le 3/11 mois 1921 le 6/11 mois 1921 tokopesa prière ya évolution puisque alongwaki na etando ya bakongo achange étape aye kobima na oyo tozobenga lokola na Matadi Mayo tolobaki na toproclame feti na yango te tokopesa mpe prière ya feti na yango puisque tolobaki ezali lieu saint ya disparition ya 65 ancêtres noirs baprophétesse na baprophète 32 prophètes 32 prophétesses 33 prophètes balimwaki wana na tourbillon esalaki libulu ezanga profondeur nde babelge bayaki bablokaki place yana babetone yango batongi ndako ya 4 portes est ouest nord sud baclotire yango mire moko ya mokuse bapesi église kimbangiste responsabilité ye nde mutu abombaka ndako wana corruption to mpe oyo tobenga bafond eutaka na Rome mpona kocorrompre église kimbangiste atikaka ndako wana ya kokanga yango biso totiaka bango pression butu mpe moi tokendaki kuna 3 fois mpona koyebisa bango toujours ke esika oyo Mvuluzi Kimbangu ntango asekwaki na Mbata Kuluzu na le 6/11 mois 1921 ntango abimaki awa ayaki na bato ebele place wana alobi oyo ezali kilongo to mpe ezali esika ya kintwadi esengeli bovuzola ndako oyo botika libulu ya bakoko pwelele mpona epesaka biso réflexion ya mopepe oyo ebombami na kati puisque mopepe wana eza na kati ya libulu wana ebandaki kodévoile magie ebandaki koanéantir baforce mystique nyonso elingi kobake ntango baétranger bauta na bamboka na bango bayaka mpe na bapuissance diabolique ya koaffaiblir biso preuve ane tolobaki ke eza bapuissance maléfique mosusu oyo bakundi na barond point par rapport à bato ndenge na ndenge baosala baloge puisque babimaka na butu à partir ya minuit jusqu'à 5h30 pour na collaboration na bango na baesprit ya mbindo
bilenge toyelelo yo na kombo nzamba bakoko tokokombola mboka na kombo nzamba bakoko bilenge toyelelo yo na kombo nzamba bakoko tokokombola mboka na kombo nzamba bakoko bilenge toyelelo yo na kombo mvulu zikimbangu tokokombola mboka na kombo nzamba bakoko bilenge toyelelo yo na kombo ya onyashongo tokokombola mboka na kombo nzamba bakoko bakongala bayelelo yo na kombo mama nzinga tokokombola mboka na kombo nzamba bakoko bilenge toyelelo yo na kombo mvidi mukulu tokokombola mboka na kombo nzamba bakoko bayinda bayelelo yo na kombo ya onyashongo tokokombola mboka na kombo nzamba bakoko bilenge toyelelo yo na kombo ya onyashongo tokokombola mboka na kombo nzamba bakoko yemba kumisa nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika pungutulendo akonga mongalie nzambe ya bakoko ya baindo pungutulendo yemba kumisa nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika pungutulendo akonga mongalie nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika pungutulendo tolobi solo se solo nzambe ya bakoko na biso alingaki nga na yo utakala yango akabelaki nga na obomoto tozali na yango sengeli tofungola miso na biso mpe tososola malamu mpona tokundola mabomba mimanso oyo ebombami na kati ya bikelamu biyike oyo nzakumba apesaki kati na ekolo Kongo to mpe na etando ya bayindo ya mokili mobimba pamba te toloba yango chaque fois ke kombo Afrika eza kombo na biso te kasi eza kombo ya baarabe Léon d'Afrique oyo asalaki carte géographique mpona partage ya Afrique mobimba me baeuropéen ntongo bayaki babundaki na baarabe nde barécupéraki carte géographique wana me batikaki oyo na titre ya Léon d'Afrique oyo bandeki kovanda na mboka Tombouctou yango babatisa mboka na biso kombo Afrique mais soki tobetaka bakombo wana peut-être na kati ya bamasolo oyo eza mpona omeneka compréhension mais toloba yango tout le temps mpo motu to ayebake bakombo wana to eyoza suspandi donc Kongo ya sika azali Kongo ya mbongwana aza Kongo oyo bakoteya esuki mbangu na Yezu te mpo so bakoteyaki mbangu na Yezu eza lokola tozokomiloka tozokose surcharge tozomema mikumba ya pasi na biso moko mpo ye asalelaki Yezu te bon siko ndeni biso tokoti na politike ya babelge ya 1950 oyo bamemaki papa Diange na Lulabu kuna na Kananga mpona baensegne ye makambo ya religion catholique siko biso tokondima makambo wana te ke lelo tomonaka église moko boye na kombo ya kimbangiste mais le mot kimbangiste a été créé par les Belges. C'était pas créé par Papa Diangenza. Papa Diangenza nde azaki sous la corruption belge ndenge bamemaki na le 6 8 mois 1968 na Cartibiri na Angleterre bamelisaki 25 litres ya mai bibembe bapesi ye ndambu yango ayaki akomaki kobomela bandimi na ye kuna na mboka nkamba na bamobembo mais biso siko toye kopekisa liwa ya koboma bato mbalaka ata puisque euta kala nzambe akelaki ekolo Kongo mpe mokili oyo apesaki biso bomoi ya kino suka te ya tango molai fo tokomaka mibange so tokoma mibange te ça veut dire il y a un ça ne va pas qui se cache là dedans donc bazotrike biso chemin il faut siko toluka tocontrôler tozongisa réalité ya chemin oyo nzambe apesaki nga na totambola nango mpona tose retrouver na bomoi bwa seko wana donc bomoi bwa seko eza biso nyonso eza teke moto so akufi oyo aesili akei te moto so akufi biso nde moto olela ye awa akangi misu mpo corps physique ebebi mais place akokenda okende na monde mosusu monde wana eza mpe kaka na kati ya mokili bon bino bachrétien tocomprendre ke mituna na bino ezosala bien te fo toformante yango puiske bozolobaki oyo nzambe aboma mokili bokende na lola bon lola ekozala libanda ya mokili to ekozala wapi mais biso topesi définition neti tobika nzambe banda mokili oyo aboma yango te mpe akotikala koboma yango te puiske akelaki nga na yo mpo lokumu ne yebana akelaki mokili oyo mpo na existence na ye donc so abomi mokili ye mo mpe akozala efase akozala mpe na valeur te akoyebana mpe te ça veut dire bato babeteli masolo mbangu mbangu ke nzambe aboma ye mokili esambiselo ezoya mpo na kolakisa bino ke nzambe aboma ye mokili te ntango babomaka Sodome na Gomor selon histoire ya démagogie
to ya lokuta ba mindele et affaibli moral to espoir ya mutu mwindu lelo akomi kotelengana puisque andimi bindima ndima mwana ndombe bilanda landa ndombe bilanda landa mwana ndombe bikota kota endombe bikota kota ngemebenga mpungu nzamba bikeko ngemebenga Yesu nzambe wa uyo bubuya inge na pasi wapi Yesu nange balaka ngemepesa mpungu sonenene mwana ndombe biyoka yoka ndombe biyoka yoka mwana ndombe bikota kota endombe bikota kota ngemebenga mpungu nzamba bikeko ngemebenga Yesu nzambe wa moyo bubuya inge na pasi wapi Yesu nange balaka ngemepesa mpungu sonenene mwana ndombe biyoka yoka ndombe biyoka yoka mwana ndombe bindima ndima endombe bindima ndima ngemebenga mpungu nzamba bikeko ngemebenga Yesu nzambe wa moyo bubuya inge na pasi wapi Yesu nange balaka ngemepesa mpungu sonenene wapi Yesu betela kitolo kya kufela kiyo tona posa abima c'est l'intervention ya aussi ça passe à Congo mais soit donc aussi ça passe à Congo te elingo lo baketo eko ça ne remise reprise peut to condamner donc to bike to botami na nguya ya ko déstabiliser puissance ya Yesu pour skaza nguya te ma wana bino batu mwindu oyo bokomi kupesa lokumu na bapaya bana Israël biso to eko pesa lokumu na bakoko pona tozongisa nguya bokasi nyonso to bungisaki toyeko pesa lokumu na bakoko pona to banda kokuta na bango toyeko pesa lokumu na bakoko pona balakisa biso mabombani toyeko pesa lokumu na bakoko pona bafongo ya misu na biso tokuta na bolamu bomoto bwa biso kasi mawana bino oyo bobungi bakoko pe bopesi bakoko mukongo bokomo olanda ba matche na balik nzoka boyebi bango te boza pe na liaison te ndela ya bete bino masolo ba ange Gabriel na ba Michael bokoti na sentiment bokomo oloba o na trône nzambe ba ange bazali mutu mwindu nini o akenda na trône nzambe amoni ange Gabriel boyoka ka masolo ti e masolo yango lelo bokomo osemisa yango mituna bino ekoti ba virus ekomi lokola banyangala kata donc esengeli to formante yango po tolongola bino na buzoba o nyonso tu ya lokuta ya colonisation oyo eyaki puisque biso oza colonisé te donc on est là pour abolir tous les systèmes ya impérialisme kokata bondeko na bamindele baozali su na droit ya exploitation te na mabele ya Congo to pe na Afrika mobimba to kokanga ba porte Afrika lobi to pe Congo to benga Congo sika ekozala l'unité l'unité wana to contrôler Europe to contrôler États-Unis to contrôler monde entier puisque bana ba on est là monter ba on na grimace on to bike soki yo africain to pe congolais to pe mutu mwindu ozobeta to loke Yesu akufela kiyo ba otuna yo bano yo zobota ba otuna akufela yo so wapi ona Golgotha mais apport ezate bande ko to sosola makambo malamu ko apport ni nezali mutu akufi na Golgotha yo ko mosala annonce na mboka na yo na Canada na Côte d'Ivoire na Benin que il est mort pour toi bon banda akufo zwane pesa réponse résultat nini yo zwi banda Yesu akufeli yo po makambo tokenda ngoti na suka biso bike to botami pona kolongola Yesu ana nguya te azali ekeko na ebika makambo na olobe bang sabatu mususu bamsupe ba omona ga muto le mususu abungi nzela kasi bo solo nde likolo na mesa yango nde kokangola ekolo Kongo banani wana bakoningisa mokili oyo ya Kongo biso banani biso ba message toyelelo oyo na liloba bakoko na biso bayebaki nzambe biso banani wana bakolongola Biblia awa na Afrika biso banani biso bakongole toyelelo oyo na liloba bakoko na biso bayebaki nzambe biso banani wana bakolongola mangoma nyonso na Kongo biso banani biso ba message toyelelo oyo na liloba bakoko na biso bayebaki nzambe biso banani wana bakolongola Islam awa na Afrika biso banani biso bakongole toyelelo oyo na liloba bakoko na biso bayebaki nzambe biso mape monde yoka lisolo bwanya mape monde yoka lisolo bamama boyoka lisolo basoda boyoka lisolo awa na mboka ya
Kongo mvuluzi moko kimbangu ateyaki kombo na Nzambe na nguya ya bakoko solo na kombo ya Nzambe balukaki se bakanga ye se na kombo ya nani ye se na kombo ya Nzambe yonde Nzamba bakoko yonde ole nkumu yonde pungu tulendo bisoto ye tokokiselaka solo liloba ya Nzambe ezali bomoi ya seko bilenge boyoka lisolo bwanya bamama boyoka lisolo bambuta boyoka lisolo bapapa boyoka lisolo awa na mboka ya Kongo mvuluzi moko kimbangu ateyaki kombo ya Nzambe na nguya ya bakoko solo na kombo ya Nzambe balukaki se bakanga ye se na kombo ya nani ye se na kombo ya Nzambe yonde onya chongo yonde mvidi mukulu bisoto ye tokokiselaka sala liloba ya Nzambe ezali bomoi ya seko liloba ya Nzambe bomoi ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko oyo ezali ngonga okumisa bakoko na esengo nyonso ya kati ya mitema na biso pamba te banyokwamaki ntango molai bakangaki bango fongolo monoko mpe bapanzaki libota na biso mobimba lelo tozali na ba Haïti ba Guadeloupe ba Martinique ba Brésil ba Chine ba Japon ba Angleterre Grande-Bretagne Canada France Suisse Autriche ba misusu bashanja bango kutu na loposo bakoma na loposo ya mindele nzoka nde baza bato mwindo même bino bato boza na poto boyeba bango pete ata bokutani bomona kaka oyo aza anglais d'origine mais tolobaki déjà que soki makambulelo oyo mutu mwindo akoti na bokeseni batu nyonso baza na poto bazondima te ke baza na boumbu toujours mais bachange ka système bazokanisa ke baovivre na égalité na bamindele tolobaki botala na bapasseport na bino nyonso tu so oza na nationalité française na passeport na oyo bakosignale ke ozali nationalité française ya RDC ça veut dire ozaka petit esclave esomba moral na yo te po kanisa ke oui bazaka bandeko na yo puisque bapesi yo nationalité mais na nationalité na yo na passeport ezoko indike ke yo ozali nationalité songolo c'est que tozaka différent na bango ata na banglais onga na komi british kosepela ya pamba okomi british est osali ici na coton po coton eza ya yo ebi uta apeti na Équateur kuna boyo komi british okomi patron ya kosala otobenga tissage ou bien osalelaka bamindele donc tant que osalelaka bango yango nde mpezo kofrene évolution ya développement ya bomoto na biso moye tokutana na badécouverte eza te mpo bango nde mutu baliene biso na cordon ombilical ya esclavagisme ke ifo tozala toujours basali na bango mpo tozresi programme évolutif ya vie na biso te ok Nzambe ndenge asalaki bato na kati ya mokili atiaki chaque bato baza na programme évolutif ya vie na bango soki totali bato oyo nyonso tobenga bandundu depuis 2e siècle bamindele bapekisaki ndundu na ndundu babalana puisque bayebaki secret ke so ndundu na ndundu babalani bando kobota bana mindele topesaki bapreuve ke baallemane nyonso bomonaka majoritaire bazali bana bandundu na bachinois makambo wana ya kolakisaki bachinois mpe baza bana bandundu elakisamaki na koko ya bachinois liboso kombo na ye koko bonze azalaki misu mike elakisamaki susu na koko ya province ya oyo tozokobenga lokola Chine babengi ye Jamabos mpe elakisamaki na batalapoint bajerovac batalapoint tobaki ezalaki bokoko moko ebimaka na Chine babandaki kotala banzela ya misapi ya bato mpona kodetaye vie ya bato eza makambo eutaka deya na Egypte bokoko na biso ebandaki kopratike bamakambo wana mpona kopesa horoscope ya bachance ya vie na yo mais en collaboration na baesprit esengeli siko ngana oyo tozala na définition neti ya koyeba baesprit nini oyo bato wana bandeki kotravaye nango yambo tobandamandaka na biso ya lelo toza makambo ebele koloba mais tolengela ngonga tozolobela makambo etali colonisation arabo-musulmane toutaki na colonisation européenne mokona misato eutaki koleka kasi lelo tolobela colonisation arabo-musulmane mpona tocomprendre ke bato wana nyonso tu bazali baza bolo bazali basali na Nzambe te bayibi nde lolenge ya bonzambe kati na biso batripote yango baye kozongisela biso ya bokeseni
abiso siko tant tozwi programme abokese tokomolanda yango nyonso ekomeli biso kilo alipona to se délivrer kasi faut to déposer programme oyo baeuropéenne bayeki otikela biso to établir sikoyo vrai programme na biso ya bato mwindu yango wana moto ekodélibere biso ekolongola biso na minyololo nyonso. Bayaki na tembe po bakabola libota Kongo kimbanzisele kasukisa makambo. Bayaki na tembe po babebisa bo moto wa baindo kimbanzisele kasukisa makambo kimbanjo kimbanzi imana matita nzambe seleka mabelongwa aomboka ya Kongo. Totikala na bomo ya petwase na kombwa nzambe maloba kimbangu solo ekokisami. Christianisme ya kipone bebisa bo moto wa baindo kimbanzisele kasukisa makambo. Maikaria ya kipona kabola libota baindo kimbanzisele kasukisa makambo kimbanzo kimbanzi imana matita nzambe seleka mabelongwa aomboka ya Kongo. Totikala na bomo ya petwase na kombwa nzambe maloba kimbangu solo ekokisami. Protestant ya kipone bebisa loposo moindo kimbanzisele kasukisa makambo. Buddhisme ya kipone kabola libota baindo kimbanzisele kasukisa makambo kimbanjo kimbanzi imana matita nzambe seleka mabelongwa aomboka ya Kongo. Totikala na bomo ya petwase na kombwa nzambe maloba kimbangu solo ekokisami. Maloba kimbangu solo mobikisa loposo moindo kimbanzisele kasukisa makambo. Tondimela pona biso loposo moindo tobikisa masena kombwa nzambe. Bayaki na tembe po babebisa mobimba baindo kimbanzisele kasukisa makambo kimbanjo kimbanzi imana matita nzambe seleka mabelongwa aomboka ya Kongo. Totikala na bomo ya petwase na kombwa nzambe maloba kimbangu solo ekokisami. Kilumbu kwiza peva Kongo banani bamona yo banda ombe bamona yo. Kilumbu kwiza peva Kongo banani bamona yo banda ombe bamona yo. Ya ikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bando ombe bamona yo. Ya ikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bando ombe bamona yo. Kilumbu kwiza kipavita banani bamona yo bando ombe bamona yo. Kilumbu kwiza mangongele banani bamona yo banda ombe bamona yo. Ya ikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bando ombe bamona yo. Ya ikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo banda ombe bamona yo. Mvuluzi kimbangu wakanga masambu benadio ilumbu kimosiki beni sukula ntima. Mvuluzi kimbangu wakanga masambu benadio kilumbu kimosiki beni sukula ntima. Yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ailwe ngisi wa monao. Yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ailwe ngisi wa monao. Watoto mbangi muzulu mbangi maoso matuvanga fumunzambize imo. Bakaka babanzila nga mfuluzi kimbangu kakwizako kwiza kaka kwiza sambuno fulusu. Nzambe ya bakoko na biso nzakomba olen kumu onya shongo nyamolo ibanza. Nzambe ya mpungutulendo ya mbanza velela
tobeleli yo na nzela ya bizibeli minei oyo ebombi sekele ya mopepe ya mbongwana etambola na etando ya mokili mobimba na ntina ya kosikola mokili mobimba mpe mabota na biso misala na biso mpe kolongola mikakatano kolongola manso ezali kopesa biso pasi kolongola manso oyo ezali kotungisa bomoi na biso mpo na tomiyeba te baye oyo tozali lokumu na bakoko na biso bonyokwamaki ntango molai mpo na kopesa biso nzela tokutana na bolamu bomoto bwa biso mpe kosikola mokili mobimba mpo na nyonso oyo ezonga ya sika na lolenge nzakomba alingelaki ezala mbuluzi kimbangu tobeleli yo na kombo ya Olen Nkumu Nzakomba oya na mopepe ya peve ya Kongo mpo na kochumula lokuta nyonso ezali kopesa mokili nkokoso nzambi pungutulendo ya mbanza velela atindaki yo mpo na kobikisa biso kati na pasi ya minyololo oyo ekangi biso minoko ntango molai tobeleli yo mvuluzi kimbangu na lokito ya bambuta za bantu obimisa bokasi nyonso oyo bakoko elongo na Nzakomba batondisaki kati na yo mpo na kokata singa ya bowumbu oyo ewumeli ntango molai lokito na yo eningisaki mokili mobimba mpo na kozongisela biso elika ya mobimba ya bomoto bwa biso mpo na tokokisa mokano ya pasi nyonso bomonaki mpepe na bino elata biso nzoto mobimba mpo na tokanga milimo nyonso ya mbindo tolongola biyema mpe manso oyo ezali kozongisa mokili nsima topesi yo mvuluzi kimbangu matondo mingi na mosala malamu osalaki ya kopesa biso nzela mpo na tokutana na bakoko bwa biso nzambe ya bakoko na biso otindaki mvuluzi kimbangu mpo na kolongola libota oyo kati na kotelengana mpo na biyano ya mikumba na biso emonana mpo na tosepela na nzambe elongo lokumu na yo nzambe ya pungutulendo ya mbanza velela elongo na bakoko bwa biso molakisama na banzela na biso nyonso na mabota na biso na misala na biso na manso oyo bomoto na biso ekolukaka butu mpe moi mpo na totatola kombo na bino mbala o mbala ndenge bobongiseli biso bomoi ya ntango molai mpe ya kino suka te mibu na mibu mifiku na mifiku sanza mpe poso mikolo na mikolo mokolo mwa lelo mpe eleko oyo ya lelo ezali mokolo bwa bosolo mokolo oyo olakisaki bokasi ya mvuluzi bikisa biso kati na bokono mpe mikakatano ya lolenge nyonso lakisa ya solo ete oyaki mpo na kosikola biso kati na pasi ya minyololo oyo ekangi biso nzela ntango molai tobeleli kombo na yo mvuluzi kimbangu kombo na nguya nyonso pamba te oponamaki mpe otindamaki na bokasi nyonso ya Nzakomba balola manso ya mokili mobimba ndenge olakaki na nsilulu na yo na musala malamu mpe munene oyo bakoko bwa biso bapesaki kati na yo olobaki yango pelele ete eleko na biso ekoleka te nyonso ekobongwana ya sika iloba ya nzambe bomwa ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko totondo Kembo, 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 nzambi ya mpungu, kembo, hosi wasolwa. Kembo, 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 mungwa mapendo, kembo, hosi wasolwa. Nzaya yoso kembe la babo bakwikila, nzambi ya mpungu tulendo Kongo. Kembo, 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 mvidi mukulu. Kembo, siwa solwa. Kembo, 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 nyamolo. Kembo, siwa solwa. Zaya yoso kembe la babo bakwikila munzambia mpungu tulendo Kongo. Kembo, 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 ache maunga. Kembo, siwa solwa. Totonda pona Nzakomba totondo. Totondo pona bakoko la biso banyoko amaki ntango molai pona kopesa nga na lobiko oyo tozo simba moi mwa lelo pe
na ngonga mokie mpona tobongola nyonso ezonga na lolenge oyo bolamu na nzambe etiamaki mpona tosepela na makoki nyonso oyo apesaki biso totondo. Liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya Nzakomba. Na nkombo ya nzambe ya mpungutulendo ya mbanza velela tolobaki yango po ele ete mawa na baafrikain nyonso tuto mpe baindo nyonso oyo babongwani bakopie ezali ya baarabe bakomi islam. Mawa mpe na baindo mosusu oyo babongwani lelo bakomi bakretien. Mawa mpe na baindo oyo babongwani bakomi bamaikariste. Mawa mpe na baindo babongwani bakomi bainkankariste. Mawa mpe na oyo babongwani bakomi bayoga. Mawa mpe na oyo babongwani bakomi bahinduisme bareligion tout judaisme oyo nyonso eyaki. Elingo bake bato nyonso babongwana soko oza chrétien ntango okufi chrétien molimo na oyo ekokende na Rome ekende na lola te okende punition kuna na Rome bakofaire fonctionner batravail forcé kotourne bamontere ya bamashine to mpe batour ya bamashine oyo ezokosala babiloko kuna puisque bamashine ebele tolobaki eza na makila ya bato moto monde lokwa ayebi na ye teknologie te ya totala kaka ndele nde mayele mingi na biso bite bakoko na biso baleki mundele na mayele esenge tobetela yango tolo mpo bango nde bapesaki définition nette ya toute étendue de la terre 510 millions de kilomètres carrés. Nanto biso ke biso toboyi na biso toza baarabe te toza bachrétien te toza bamusulman te toza babouddhiste te bahinduiste te baikankar te bayogiste te tozali bakoko. So babengi biso bakoko elingo bake tobotami na mobimba ya bomoto bakoko na biso bakaraktere makambo tu oyo toza nango na kati ya banzoto toza nango ezali bakoko na biso. Soki totiki équivoque wana tokomi sikoyo kodefa lolenge ya kovivre elingo bake tobebisi tokoma kotelenga na yango lelo tozotelenga. Fo siko tobwakisa biyamba nyonso oyo eyaki puisque bayaki nde na commerce ya koexploite mabele na biso lelo so yo osambela nzambe ya Josue nzambe ya Eli nzambe ya Jacob kasi opesa lokumu nde na bana ya Israel omo bakoko na osiko oyo batisalaki singa mutolo na ona na opesa bango lokumu yo lingo okumisa bakoko te mozowela obonga. Botangi Bible bobi maudit celui qui se confie à l'homme. Bino bo se confie kana mundele. Asa ila kabino bamboriki ba otobenga ba exécuteur. Asa ila kabino ba enseignement ya classe, bino mo boko sala enseignement ya classe te tala buzo ba batu mwindo. O ala kela mama be na mutu oyo azoliki na mutu. Donc Bible ezo interdit bino mais bozo tanga Bible bozo comprendre makambo ba komi kuna te. Elingo ba kemi tu wana ifoto fomante yango po ezala kizunguzungu ya makila ya Yesu obomeli. Na to yena fimbo keke poto sanzi sabino makila ya Yesu po mituna bino ezonga ya sika tokotsa sko matière. Ya koyeba ke kimbanga loba ete ba mela makila na ye. Kasi Yesu abi ba mela makila na ye ba lia nzoto se avait dit akomisi batu nyonso ba meli makila na ye ce sont des sorciers. Donc tout on a meli makila ya Yesu. Na lenzo toza sorcier po bokima te boyembaki deja tolia nzoto ya mokonzi tomela makila na esengo wana ezali lobiko ya bakristo melelo bakristo pilote azomema bango lola mbango omona mutu azaka jeune bamo pafa kufi pilote alola bomonaki batiaka ye likolo ya cercueil ya mbodi Yesu ya ekeko ye nde pilote ye wana ayaka kozwa batu tu o bazondima boke lola awa bino amemi bino na Rome. Donc lola ezalaka te lifelo ezalaka te biso tobota mpona kwa bolir baenseignement oyo ezali lokola bapoison retardé à travers mémoire to mpe morale ya peuple na biso. Lelo tozoloba makambo etali colonisation ya baarabe musulman na kati ya mabele na biso ya Afrika to mpe ya Congo puisque batambolaki partout ndenge mona bandeko na bango baeuropéenne baye babebisi mabele na biso yango tobike biso tobotami comme la communauté internationale tozo préparer makambo toza na kati ya combat. Donc tozo préparer déjà combat pour déstabiliser force ya Union européenne, ko déstabiliser force ya communauté internationale, ko déstabiliser force ya impérialisme, ko sambisa Europe, ko sambisa Amérique, ko sambisa o tozo ko benga lokola bamboka nyonso oyo etretaki biso comme ba singe topé ba macaque. Makambo colonisation arabo-musulman toloba yango eyebanaki uta 1860
Barabe musulman na oueste ya lac Tanganyika pe kovanda na village Nyangwe kino Lualaba pe na le 29 mars 1871 Livingstone akutanaki na ba arabe musulman. Ça veut dire bato wana nde mbayaki kobebisa ekolo na biso yango lelo oyo baogere biso na loi ya colonisation to pe loi ya impérialisme, donc bazosala pour leurs intérêts. Siko yo lelo ozobunda na Angola, yo lelo ozobunda na Rwanda. Or soki yo bundi na Rwanda, tant que Union européenne na communauté internationale nde mutaza sima Rwanda elingo bage wando telengana no ka kozosa ba gaspillage. Soda ya mboka kovanda kimia te po tolobaye ke soda azaka te ke po ke naga ba guerre. Baba ba soda baza pona okengele ekolo, mais kokengele ekolo wana il faut baza pe na temps libre pona ba exploiter bomoto o nzamba tie bango bazala ba soda. Puisque utaka bakoko na biso ba soda pe bazalaki. Alors bika na 1860 ba arabe musulman bazalaki déjà na ouest ya lac Tanganyika pe bazalaki kovanda na village Nyangwe kino na Lualaba. Kasi na le 29 mars 1871 Livingstone akutanaki pe na ba arabe musulman. C'est bazalaki ka batu moko tolobaki ba musulman na ba chrétien bazalaka batu moko bana tata moko Abraham mais maman différent. Kasi na 1866 caravane ya esclave pe bibembe na nzela ya ba arabe musulman nde ba misusu baye kolanda nzela ya Morton Stalin pe monsieur von Wisman bakutanaki lisusu na bibembe ya ba esclave na nzela ya ba arabe. Elingo lobake Ahmed Ben Mohamed ayebanaki na kombo ya tipo tipo. Na kombo na yeba musulman bande ko benge Ahmed Ben Mohamed ayebanaki na kombo ya tipo tipo pe azalaki koteka ba esclave ebele pe adominaki otozo benga lokola vaste ya mboka Kasongo pe Kisangani. Ça veut dire tipo tipo abandaki adominaki vaste territorial ya mboka Kasongo pe Kisangani yemi abandaki ko contrôler makambo wana nyonso yango tolo balelo so tozo lobe makambo etali génocide toko bandaka na génocide rwandais te, mais faut to bana na ba génocide ya colonisation po batumbaka batu makambo lelo ezo salama ezaka copie coloniale ezako mutu mwindu a participaki na kiboza bolote alikuwa azasko wa otala ngona ba YouTube otala yepa komi ko s'impliquer na makambo wana po akantsaka komi nde mona ba minde zo soka bomi asali o bango basala kate bango basala ka déjà sabotage. Donc obino bo sala lelo ekokana o bango basala te obino bo sala lelo eza juste finalité ya misala ya zabolo pona boleka siko na jugement. Ça veut dire bino tout o bozolanda idéologie wana coloniale bokoleka pe na jugement ya Nzambe. Pour nous atteindre que bateka bat. Mais ba crime contre l'humanité ba mindele ba sali bino ba contre Afrique boza na ba pouvoir bozo ko lo baté donc on comprend que boza ba PD bo banga bango donc jusqu'à présent boza toujours sous la colonisation. Ya biso bika biso za coloniser te ça veut dire makamo colonisation to imango te to cha bwanya na maile likolo na mesa. Pona ko longola bokese nyonso ezali ko nuire peuple noir. A se retrouver ce qu'on a réalité ya bola mo bomoto boye. En tout cas, kasi na 1866, caravane ya esclave pe bibembe ya esclave na nzela ya ba arabe musulman. Ça veut dire yo africain koma musulman ke boko sambisama po bandeko na yo ya molimo batekaki biso. To bia ke bibembe zaki na banzela nyonso ba arabe bando kotambola bazokata bako na so ba kingo bazochuba yango na banzete. Ça veut dire to pesi ba témoignage que Morton Stalin na monsieur von Wisman baza ba délégué à roi Léopold II bakutana katong ba mpe bazotambola ko na nzela ya ba arabe bakekutana na ba bibembe na banzela ba esclave ya ba arabe bango pe bande ko boma pe ko kanga ko panza yango to bike ba détruire technologie mutu mwini lelo tozongi sima tokomi derrière tous les peuples du monde. C'est que faut pas la condamner so to yoka bango soni nzambe abi aza juste
dans le roi juste il faut yebisa moninga no vérité que talo salaka nga boy par conséquent vanda na noana to traiter na makambo mais tant yo lobi yango te ozo baka ko to za na bolingo te bolingo ba traiter yango bongo te oza na ba haine yo zo ba to za na bolingo mo za na ba haine ba kata maboko obanga ande minduki o ba sala mais siko to bike to botami pona ko déstabiliser force des armes to ko sisa mindele ngala biso o to botami na lokito ya bambuta za bantu puisque kimbango wana tikele biso déjà nguya ke tongo biso to ko ya to ko sa ma nyonso o ya salaki tokolongo ekolo ya loposo moyindo na pasi tokopesa espoir tokozongisela mutu mwindu elikia na ye oyo abungisaki mutu mwindu nyonso akoyebaka yezu akufelaka ye te kasi kimbangu nde mutu anyokwamaka kimpavita nde mutu batumbaka ye moto mpo na ngai na yo tokóma na liberté oyo puisque tolobaki bapremier migré na France bakendaki na esclavagisme bakendaka na volonté na bango te kafuti biya ke France ezalaki André Machwa aza sundi ya Brazzaville bazaki ba noir rebelle bakanga bango na deuxième guerre mondiale bamemi bango na France balata bango ba tenue infanterie militaire donc lelo soki oza kuna na France okomi moins libre oza na libre te oza ka esclave po okata pongi tongo okenda kayo moyo consacrer makamno eza te mais mundela zo temps ya ba jour férié na ye mais yo ba jour férié non classé te ce ko ba reconnaissance ba jour férié ezali bokasi ya délivrance soki to exploiter yango te totiki yango kaka boye towandaka kotepatepa lokwa mai ezotyola nzoka soki totali mai aza mpe na baémotion na ye par rapport ndenge azokule me mutu mwindu ayebi définition ya baémotion ya bamai te yango tobike tokoyekola nyonso mpona tozongisa bokasi ya bomoto bwa biso tolobi yake tipo azalaki koteka bato mpe baesclave ebele mpe adomine vaste ya mboka kasongo mpe kisangani nde tipo akendaki na mondele ya Europa Morton Stalin mpe ye mei tipo na 1876 donc tipo na Stalin bakutanaki na 1876 kuna bakotaki kisangani na mboka oyo tobengi kasongo kasi tipo azali pe abotami na ile ya Zanzibar pe na libota ya ba arabe pe lisusu ya ba maskati ya Egypte to expliquer ba développement na sima donc tolobi ke tipo adominaki vaste territorial ya mboka kasongo mboka nsolo poso moindo pe kisangani ye mtando contrôler kotwana pe abande ko tekisa batu lokwa banyama azaki na 100,000 personnes o bakengelaka ye asaka commerce ya koteka baesclave kasi champ ya opération ezalaki na ndelo mpe eyebanaki na bamboka lokola ezali Lomami Kasai mpe Angola mpe baarabi musulmani misusu na Arwimi mpe Uwele na nyonso wana ebandaki na kombo ya Mohamed Ben Alpha nde ye aye ko katisa ngambo ya Tanganyika donc bachange même bamboka na biso bakombo lelo tolobaki ke Egypte bato baovivre lelo na Egypte bazali bapropriété ya terre wana te donc bitumba mosusu ezali donc bazali baarabe mais ya métissage tobaye baarabe oyo baza na Tunisie oyo baza na Maroc oyo baza na Algérie oyo baza na Libye baza bapropriétaire ya baterre oyo te baenvahir banoir oyo bazalaki awa puisque tokoyoka masolo ke mwana ya tipo na kombo ya Vassal Sefu abandaki kotravaye na ndeko na biso mutu mwindu babengi ngongolu tete mutetela bandaki koteka banoir mpe kokanga bameti na biso nyonso bato bazalaki bapeau jaune oyo mosusu lelo bato tokobenga baluba na bambujimai na epoke wana bandaki kobenga bango bangwananse yango tolobi kasi champ ya opération ezalaki na ndelo mpe eyebanaki na bamboka lokola ezali Lomami Kasai mpe Angola mpe baarabe musulman mosusu bazalaki na Arwimi mpe na Uwele nyonso wana ebandaki na kombo ya Mohamed Ben Alpha nde ye akatisaki na ngambo ya Tanganyika
kasi ndelo ya baarabe musulman ezalaki ya bamboka lokola Lac Tanganyika, mboka lokola Lukunga, mboka lokola Lomami, mboka lokola Arwimi. Kasi tipo akangaki bameti nyonso ya bakoko na biso pe bazalaki kobenga bango bangwanance na baarabe mingi. Ça veut dire tipo azoteka esclave mais ayokota sikoyo na makambo etali kokanga. Donc tobike tipo abotami 50-50. Donc abotami 50 moko ya bameti noir na Egypte ba Mascate, 50 Arabe et Asie. Yango tobike bato tout ba envahir Afrique Nord mobimba bazali bana ya barabe mais na 50% na ba métissage ya bato mwindo bazalaki awa. Topesa exemple ke ko Kasongo abandeki kovanda na mboko Maroc place biso tozali. Tokoyoka makambo somo oyo ekoningisa mokili na sima mikolo ezali koya nde tobeke cahier de décharge akopumula bosembo ya Nzambe kati na biso bato mpona tosepela na bolamu nyonso oyo apesaki. Tobi kasi ndelo ya baarabe musulman ezalaki ya bamboka lokola Lac Tanganyika, Lukunga, Lomami, Arwimi. Kasi tipo akangaki bameti nyonso ya bakoko na biso pe bandeki kooblige bamfumu so boyi babomio so opesa bametisi nyonso pe bazalaki kobenga bango bangwanance. Ezalaki na Afrique orientale pe oyo tozo kobenga lokola West pe mwana na ye na kombo ya Vassal Sefu azalaki kosangisa bamfumu nyonso ya bamboka na biso loposo moyindo bapesa ye bato nyonso oyo bazali bameti pe kokanga bana ya basi. Ça veut dire mwana ya tipo komona Vassal Sefu kwa bande kotravaye na ngongolu tete mutetela ye akomaki na obligation ya kosangisa bamfumu nyonso bapesa ye bato to babengi bametisi po bazalaki na politique ya syncrétisme ke bakosangisa bapeuple mpo na baembrouye historique ya l'homme noir toyeba provenance na biso te. Kasi malheureusement lokumu na Nzakomba mpe na ye me mvuluski mbango abwakeli biso soi azongiseli biso mobimba ya manso oyo bayibaki. Antobi ezalaki na Afrique orientale mpe na West pe mwana na ye na kombo ya Vassal Sefu azalaki kosangisa bamfumu nyonso ya bamboka na biso loposo moyindo bapesa ye bato nyonso oyo bazali bametisi pe kokanga bana ya basi. Kasi na Sud Misiri Umushidi, ça veut dire kasi na Sud Misiri Umushidi ya bayeke azali mwana ya barabe pe akaboli na Amisiri Katanga kasi bazalaki na commerce ya kosomba ba esclave pe kotonga ba mosquée ya Nibi bango mibale ekomaki ba Islam pe ba Arabe ya Darfour batu nyonso ya batu mwindu bakomaki na elobeli ya ba Arabe pe uta oyo tozokobenga lokola 17e siècle nouvelle ya ba Arabe musulman ebandi koyebana na bato ya Kordofan. Eliongo bake makambo oyo ya ba Arabe babandi kopublie ko bakomi ba musulman to Islam à partir du 17e siècle. Eza ndenge biso tokokanisa lelo te bakosa bato nzambe babwakaki Coran te wana ezali ma publicité inutile ya kodomine to ya kosilisa biso espoir ya mobimba bomoto na biso. Tolobi bien ke kasi na Sud toza na Misiri Umushidi ya bayeke mwana ya Arabe pe akaboli oyo tozobenga na Misiri Katanga kasi bazalaki na commerce ya kosomba ba esclave pe kotonga ba mosquée ya Nibi ekomaki Islam pe ba Arabe ya Darfour pe batu mwindu
bakomi na elobeli ya baarabe pe uta 17e siècle nouvelle ya bamusulman ebandi koyokana na bato ya Kordofan. Donc Kordofan na bato ya Kordofan daliko bage o nyonso to salelo ngala komi musulman ozaka na kati ya kotelengana mais kotelengana siko ya molimo o na komi chrétien ozaka na kati ya kotelengana ya molimo ya bonzoto ezali ozoto tanga makamuka ya français. Moi je suis intellectuel donc yoko mona soki oyebi français nde oleki batu nyonso nzoka tolobi ke bato baza en France ata tangi ne classe te alobaka français po eza langue na ye maternelle. Siko yo langue maternelle na yo o négligent nani siko yo sa eloba école ozotanga bible elobi ke ngoli mutiki yo ya yo lingi kotombola lokumu te okomaka oyembela Josué okoma oyembela David. Donc ozo se contredit kana bible oyo mo ozotanga po ozotanga bible balabi ke mutu akolia motoki na ye mais yo sikoyo olingi olia motoki na yo te okomi okumisa nde bakoko ya Israel mais bakoko no moko olingi okumisa bango te siko nani okumisa lo bakoko na yo liloba ya Nzambe bongo ya seko oya bakoko na biso etika ya seko mpona kokoba tokoloba ete bato ya Soudan bakomi ba Islam pe bato ebele bakomi ba esclave na Egypte mpona ba Berber bazalaki koteka bato na Asie pe na ba Indien bato ya Wolof pe oyo tozokobenga lokola batu couleur pe kokoma mikanda na ba Arabe na Kiarabe bazalaki kolinga bato baloba minoko ya bamboka na bango te. Ça veut dire batiaki interdiction bapekisi biso toloba esu minoko na biso te tokomi oloba Kiarabe yango bomoni lelo ba Sénégal wana ba Mali batikali na partie islamisée à partir de l'imposition au nom eza ba colonie. So tomoni au Sénégal aza colonie français mais la spiritualité islam doit dominer donc baza na décolonisation kuna ba Sénégalais donc baza lokwa na décolonisation. Colonisation physique baza la France pour baza la France CFA. Mais colonisation spirituelle mususu kuna bazali ba esclave ba arabe pour ba changer lolenge. Bakomo vivre siko na mode de vie ya ba arabe ko beta kamituna mabele ala kibari ndoka bakoko na mama Sénégalais ba yeba makambo wana de. Bakoko na mama Gananais ba yeba makambo wana te bakoko na mama Togolais ba yeba makambo wana te. Voilà la souffrance de l'Afrique et ben donc s'agramenter à tout moment puisque toyebi définition netité ya ba parcours ou ele kaka kala. Yango Nzambe abakoko atindi biso pona to pumola bosolo wana elongo ya biso na confusion puisque soki bo moto na biso za confusion to se retrouver te. Na bola muetinda Nzambe o atila ki biso liboso pe sima pona to buka mbuma. Nde to bi ke bato ya Soudan bakomi Islam pe bato ebele bakomi ba esclave na Egypte pona ba Berber bazalaki koteka bato na Asie pe na ba Indien to pe si bato ya Wolof pe batu couleur pe kokoma mikanda bakomi ko obligé bato bakoma mikanda na Kiarabe kopekisa biso minoko mboka na biso yango lelo toza habitué na Afrique mobimba komona na bamboka mususu balobaka Kiarabe minoko na bango mboka ezonga sima ale Kiarabe domine yango net biso na central français domine minoko mboka na biso donc eza de domination to ba dominer minoko na yo ça veut dire au fonctionner te balali so pongi bakomi siko kotambuso selon bango déjà lokwa ba tio singa na kingo nde babenga biso alléluia mais donc on dit makate babenga o brebis perdu de la maison d'Israël po yo zali congolais moneni yo congolais bakomo bengo brebis perdu de la maison d'Israël donc yo ozaka na Israël so ba bengo brebis mutu azaka mpa tete brebis eza meme so ba bengo brebis eza injure eza maka mwanzambe te bazo bomba na sima nzambe mais yo siko bazo ko exploiter intérieur ya bomoto nao iloba Nzambe bomo ya seko bakoko na biso etikala seko ngambu ya oriental barabi ya ba perse pe ya ba indien bazalaki ba aventurier pe uta 7e siècle kino 14e siècle ba arabe batiaki champ ya ba comptoir ya bisaleli ya bakoko na biso lokola na bamboka ebele oyo eyebanaki uta 7e siècle. Ça veut dire ba arabe oyo tozomona lelo tobi ke tant bazalaki na bamabele na biso bande kosalela nde ba instrument misa bakoko na biso na biso bazali na ba machine bazali na ba appareil
tant bato bande kozala ba forgeron ça veut dire bayebaki degré ya olamba libende bazalaki na bafour bazalaki na ba oyo tozobenga bamole e bamoule bazalaki na bacalcule ya badegré ya chaleur oyo ekoki kodesoudre matière première mpona akoma liquide après bakoule yango na forme ya mulu ya eloko oyo bango balingi basala basalaki bandako ça veut dire baarchitecte bazalaki et jusqu'à présent mundele ye moko aconfirmaka so botali na livre ya 6e tina première CO bokomona la technologie et na technologie kuna mundele azoko apprécier bandako oyo bakoko na biso basali malgré za ya banzete ya bandele ya bamatiti mais azoko apprécier yango abiso siko lelo towangani bakoko tobi te bakoko basalaki te mundele mutu asalaki bokosi biso tobotami mpona koconfirme kolakisaki bakoko basalaki so towangani yango ignorance wana ekokondane biso ti tokondimela bosolo antobike na ngambu ya oriental baarabe ya baperse mpe ya baindien bazalaki baaventurieux mpe uta 7e siècle kino 14e siècle baarabe batiaki oyo tozobenga lokola champ ya bacomptoir ya bisaleli ya bakoko na biso lokola na bamboka ebele oyo eyebanaki uta 7e siècle toyeba yango mboka monga diskio malindi mboka mombasa eza na tanzanie mboka pemba zanzibar mozambique kiliwa eza bamarché bando oteka baesclave epai ya basultan arabe kuna ya tanzanie bakiliwa basofala batabora oyo tobenga banzanzibar eza baville oyo baarabe bande kosalela commerce ya kotekaka bato mwindu mosusu bando koteka basombi oyo bakelia yo donc baarabe na baeuropéen mosusu bando ekoya bato ya basianse okili so asombi oyo akelia yo misusu bando oyo okanga biso kokesalisa biso batravail forcé tosalela bango babilanga tosalela bango baélevage sans salaire bafutaka yo te osalaka banda ntongo ti pokwa sans repos soko oboyi oza na fimbu tala mpasi oyo bakoko bamonaki tozali kowanga nango butu mpe moi bana kongo tokobonga soki tokanisi mpasi wana mpe tondimeli bosembo ya réalité oyo elekaki yango tobike toyeba yango malamu ete toyeba yango malamu mboka monga diskio malindi mboka mombasa pemba zanzibar mozambique kiliwa pe sofala eyebanaki mingi uta 12e siècle pe 14e siècle ezalaki bisika ya commerce pe kino champ esika ya koteka baor baivoire pe oyo tozobenga lokola baesclave ça veut dire bato basakani na biso ntango molai grand voyageur Ibn Battuta arabe akendaka kotala oyo tozokobenga to kovisite bamboka ebele ya loposo moindo ezalaki na 1428 akendaki na mboka monga diskio akendaki na mombasa akendaki na kiliwa kasi baville eyebanaki na lokumu ya baarabo musulman baarabe musulman ya asie baarabe musulman ya perse bamemeli biso loposo moindo culture na bango pe losambo na bango pe kosangisa yango na culture na biso yango ebebisi culture na biso donc yo zwi culture na biso obandi kosangisa yango na loyenge na christianisme na baeuropéenne obebisi nde bakimangisa basangisi yesu na kimbangu eza deja basangisi culture na loyenge mpo babi yesu aza motinda kimbangu aza motinda me ya yesu mais totali na bible un envoyé spécial place nyonso kombo mokonzi ne to mokonzi azosillonne ye mpe kombo ne bando kotikala mais kombo ya kimbangu na bible eza te bolingi bokosala o simon pierre ye nde kimbangu te bokobatize kombo ya kimbangu na bible te po asalelaki bible te abandaki na baprotestant 1887 jusqu'à 1914 tokalkule baparcours 1914 babengani ye na protestant azwaki ntango ovanda na mwasi te mpo abota wana bokosi mpo tobike balokotaki ye na 1887 pa mama Louise Makese aza muyombe aza munyanga na papa Kuyela Nzazi aza muyombe ça veut dire Kimbangu n'a jamais connu maman Mwilu tobaki maman Mwilu azaki na mobali na ye kombo na ye papa Kapata Kupenda
papa kapeta kupenda na za bisingombe pe tolobaki onke ba bisingombe nyonso bozomona na ba Congo bazali ba Congo te mais bazali ba ngombe bisingombe. Donc bisingombe bazali ba ngombe ya Équateur bazali bato Équateur bayaki kosala misala ya boumbu ya chemin de fer ya Matadi gare centrale. Yango lelo ba djembeli na ba Congo wana bakomi lokola ba Congo ba Congo ali ba jusqu'au histoire wana balingi bakotisa yango netike baza famille na Kimbangu nzoka lien zate ya famille entre ba Kimbangiste na Kimbangu otolo bango moni bango babenga Kimbangu toujours Simo biso bité Simo ezali kombo ya colonisation aboyaki yango na 1914 alobaki nga komna Simo tenga komna mvuluzi Kimbangu to penga komna Kimbangu ya ntungunwa kya lwenga tokoye ba bosolo ezali bosonde tobike ba arabo musulman ya Asie ya ba Perse pa memeli biso lo poso moyindo culture na bango pe lo sambo na bango pe kosangisa yango na culture na biso. Donc culture na biso pona kobala tosopa ntsamba siko neti na Europe baza ntsamba te. Donc culture na bango le biso basopa vin mais biso sopa ntsamba po sacrement ya ntsamba ya mbila eleki ya vino sacrement ya masanga mbila eleki ya vino puisque tobaye mbila aosalela biso makambo etali baber aosalela biso makambo etali savon aosalela biso makambo oyo etali biloko ndenge na ndenge aosalela biso vitamine ya mabele mpona bamama ntango bazobota biso bamelisa biso miliki ya kitoko e aosala misala ebele. Tosengeli koyeba ete biso babantu pe bakoko na biso loposo moyindo tozalaki na ba métissage to pe ba meti ya batu moyindo barabe bakangaki ba meti na biso nyonso kosangisa bango na ba arabe ya Asie bango lelo baboti ba marocain baboti ba algérien ba tunisien ba oyo tozoko benga lokola ba libyen oyo baza lelo yango batu bakomi koyekola oyo tozoko benga lokola ki arabe. Donc batu bakomi koyekola pe koloba ki arabe pe kosala monoko mususu oyo ekopesa bango compréhension par rapport ya minoko na biso babantu tobengi to pe tozali kobenga Swahili pe esangani na minoko na biso babantu pe ba arabe ya Asie tolobi ke ba arabe o bazali na est à Congo basinfiltra kuna po bamsu pe babota na baluba bamsu pe babota na ba tetela bamsu pe babota na ba Swahili baza kuna mais sikoyo bango basali nini bafonde Swahili moko boye ekomi tokomi na de Swahili o bango bafondaki wana ezalaki Swahili oyo bando kopesa bango compréhension ya maloba na biso babantu nyonso bazali kuna na est ndenge badeformai pe lingala tolobaki ke lingala pe lelo tozana de lingala puisque na 1934 commandant Roger akende kosala centre militaire il y a 320 soldats na Irebu Mungala esika basalaki première grammaire ya lingala pona ba déformer lingala babimisa lingala ya basango lingala tokoma loba lelo ya kiyanke mais to ba véritable lingala ezaka lingala oyo utaki kuna na Équateur so balobi biso lelo na génération to ba nzoko to loba dana erreur na lingala wana ya kala oyo bakoko babandaki nango balobelaki nzuku seke mokili bandaka na ba Congo te avant ba Congo ezala Kikongo déjà ezalaka donc toto be Kikongo wana eza lingala oyo ebandaki na katikati ya forêt équatoriale yango wana etikala na baparti équatoriale to pe na baparti ya Équateur lelo tokomobenga lingala ya bakanza ngwanda koyebiso biso nde toloba lingala bien ekonda webiso biso nde toloba lingala bien mongo webiso te lingala eza nde ya biso mbunza webiso te eza ya biso okoto oyo libinza webiso ke eza ya biso donc na kati ya makambo wana tolobi partie centrale wana place fondement ya monde ebandaki esika nde tokoreconnaître première langue oyo ebandaka biso mpo ere wana kimongo ezalaka te mais Kikongo ezalaka Kikongo wana eza Kikongo ya ba Congo te mpo namona bato ebele basala confusion o makambo ebandaka na Kikongo te Kikongo wana mpe ewuti na Kikongo oyo ebandaki na katikati ya forêt équatoriale puisque baprovince oyo nyonso toomona etongami après 1570 ntango royaume Congo ekufi ntango royaume Congo ezalaki ba Congo azalaki te ayebana ekutu te bandundu mpe ayebanaki te
Afrique du Sud pa yeba na kite bamboka tout ya Afrique o lelo to wana 54 pays yeba na kite batunde bazalaki na kati ya royaume Congo wana mais bazalaki na ba famille ba clan bamsu bandoko banda na ba parti o lelo bobenga ba Mali bamsu ba na ba parti o ba Ghana ezalaki nango ba royaume te ezalaki ba empire donc bazalaki ba descendance ya ba royauté nyonso bandeko kokamba royaume Congo nde basalaki ba occupation territoriale ya mabele na biso nyonso to aliso mindele to bazoya bakutile msu koko te Gaza na Togo ali babatize yango Togo mais mutu asalaki yango abandoko vanda na kwana komona ye koko te Gaza siko lelo Togola bosani koko te Gaza akoti na makambo ya colonisation yango tobike tosengeli toyeba ete biso babantu pe bakoko na biso bazalaki na ba métissage to pe ba meti na bango Barabe bakangaki bameti wana nyonso pe kosangisa bango na barabe ya Asie yango bato bakomi koyekola pe kolobaki arabe bolimbisi pe kosala monoko mosusu oyo tozali kobenga Swahili ça veut dire batripote minoko oyo bakutaki na est ya Congo kuna mpona babimisa pe Swahili moko oyo ebandi kolakisa kopesa bango connaissance ya comprendre langage na biso facile pe ekomi kosangana na minoko ba bantu kesoki yo zoloba Swahili o abiso kuna na bango pe bazoloba Swahili o ya bango bafondaki na kata Swahili o abiso elingo lobake boando kokutana ba mo mususu ezokokana ya veut dire minoko ebelo to mona lelo eutika na kata ba minoko do minoko to euti na Kikongo oye bandaka na katikati ya forêt équatoriale po wana bakebre ezalaki te balatin ezalaki te na balatin botami nsima bakebre botami nsima ebimi sikoyo na kati ya balangue oyo bakoko basepanuiraki na yango na baetandi nyonso bakendaki puisque to bakabwanaki na premier siècle première année tant que 7 coups de volcan ebetaki bato bakendaki na Ethiopia bakomaki mpe na langue mosusu mais eutika na Kikongo wana bao mpe bakendaki na Egypte bakomaki mpe na langue mosusu eutika na Kikongo wana ça veut dire balangue sikoyo ebandi opanzala bamindele mpe to bakimaki biso tokabwani na bango na la 70 mpona bake kotonga Israël na 200 ans parcours bango mpe bachangeaki minoko kuna yango lelo ebimisi baminoko nyonso puisque tobike bamindele oyo bakimaki na Israël bazali na bango kaka bato mwindu mais baclimat suite ya kokima moi nde baposo na bango wana mpe echange malili mpe echange bango poso puisque mokoto kozwa bandundu nyonso totie bango na bagrotte to mpe na bisika oyo malili ezali par exemple so tozwi bandundu nyonso baza na Kinshasa totie bango na atmosphère ya malili na bagrotte nyati ya Mbanza-Ngungu elingo ebaki kisi nyonso mondele akotekela na poto akotekela bandundu ekotekama esu te tobloke commerce wana mpo ye nde asalaki mayele wana mabe po atekisaka kisi mais biso sikoyo toyei kobloke yango mpo tozwa sikoyo poso na poso totia ye na climat na ye favorable oyo ekotosala loposo na ye donc so tozwi bandundu tu tolongoli bango na moi ya makasi eza na Kinshasa totie bango na Lubumbashi totie bango na Mbanza-Ngungu esika atmosphère ya malili elingi kobaki tozala su na mposa kosomba bakisi te eutaka poto eyaka donc makambo wana tokobongisa yango bien tokosala bacentre ya bandundu puisque tobayeke ndundu azali savant ya électricité tokosalela bandundu na biso nyonso baklasse babanda kotanga classe na bandundu ebandaka 20h jusqu'à minuit oyo jusqu'au delà puisque misu na ye ezomona malamu na butu na moi aza na repos ya kolala kopema na kati ya ndako mpona koevite baéclat ya rayon soleil liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko kolakisa babantu na baarabe culture moko donc bafondaki minoko oyo ekokorrespondre na balangue na biso mpona bambrie biso makanisi balakisaka biso na bango baarabe tozali na culture moko yango babantu baboyaki makambo ya oyo tozokobenga lokwa ya baarabe ezaleli na bango ezalaki ya kosomba bato bakoma baesclave donc bazalaki na ezaleli mabe ya kosomba biso tokoma baesclave e makambo wana nyonso na bafuti te bozwela biso Mahomet alobaki dernier prophète ezaka ye après ye mosu akoya te wana eza selon bino baarabe eza tovandaki na baafricain nyonso ya mokili mpo todiskute ke baprophète ya mokili balobaki nini soki bino baeuropéen bolobela baprophète na bino biso mpe toza libre ya kolobela mpe baprophète na biso c'est ça l'égalité mais ndeni bino bolingi tolobela ya biso te tolandaka oyo bino boyolakisa biso tokoyeba bino yango tobike
aussi sabino makasi pe ko beta bino kozong sabino na discipline donc toye pour vous juger. Non, les Européens bon se préparer puisque on est là pour vous juger par rapport na ba compte à rendre ya mabe o bosaki bo faire disperser foyer na biso. Bo bomi sens ya évolution de l'homme noir. Bozong si makanisi na biso sima. Lelo to komi ko telengana. Bola munyoso nzamba tchaki na disposition na biso le poso moyindo zo mona na soute bino nde bokomi bino nde bokomi ko bénéficier yango. Soki toyebi kombo ya bato ya banzenzi to ba singe oyo bapesaka koloni arabe bazinge wana to pe basinge nde ezali bato oyo babengi ba esclave bakoko na biso. Alors tobike soki toyebi kombo ya bato ya bazinge to pe basinge oyo bapesaka koloni arabe bazinge nde bato oyo tobengi ba esclave yango nde epesaki bokabwani mpona kokabola baarabe pe ba esclave nyonso noir oyo bango babandaki kodeporte. Kasi ville ya Kiliwa nde eyebanaki na baarabe pe na bazinge to pe ba esclave noir. Likambo yango eyebanaki na oriental uta 1500 to pe 15e siècle. Navigateur moko ya portugais to pe ya Portugal na kombo ya Pedro Alvarez Cabral yende amemaki oyo tozo kobenga lokola masuwa kino na Inde pe 200 mosquées echamaki to pe etongamaki kuna na ville ya Zanzibar. Ibn Battuta akendaki na 1428 na bato ya mayele pe ba auteur arabe pona koyeba motango ya ba esclave nègre to pe ba nègre musulman. Non, n'importe quoi tozali ba esclave na bango bando benga biso ba nègre musulman. Ba nègre musu bazaki ya ba européen na nègre chrétien nde tobike nde tobelobaki o bato bazoyemba banzembo ke na okufaka mpona Yesu. Non, wana ezali pacte magique oyo ozosigné ya aliénation coloniale puisque mutu oyo oyebi ete anyokwami mpona yo te asali eloko te yo komi ombambaka ko te okufaka mpona ye. Donc lokwa yo okufa mpona ye tolobaki ke baoyo bakotya tembe tokobengana bango na Congo to mpe na Afrique baolanda ba européenne. So yo lobi ko yo okufa mpona Yesu tokolongola wana na Afrique te mabele wana eza yo te okolongwa okolanda ba européenne po mabele wana eza ya bakoko na biso. Donc tobike soki toyebi kombo ya bato ya bazinge to pe ba esclave oyo bapesaka koloni arabe basinge to pe bato tobengi ba esclave yango nde epesaki bokabwani mpona kokabola baarabe pe ba esclave. Tolobi kasi ville ya Kiliwa nde eyebanaki na baarabe pe na basinge to ba esclave. Likambo yango eyebanaki na baarabe et na oriental uta 1500 to pe 15e siècle. Navigateur moko ya Portugal na kombo ya Alvarez Cabral. Tobi yenda memaki masuwa kino na Inde pe 2000 mosquées echamaki na ville ya Zanzibar kuna na Tanzanie. Mais Ibn Battuta akendaki na 1428 na bato ya mayele ya baarabe pe ba auteur arabe mpona koyeba motango ya ba esclave to pe ba nègre musulman. Tipo azalaki koluka ba ivoire na ba esclave bazalaki kokanga pe koboma. Eyebanaki na ngambo ya Lomami ete Vassal Sefu azali koboma pe koteka bato moindo na ngongolu tete. Bazalaki na bato ebele pe ba guerrier ba chasseur des esclaves. Tala bazalaki
na équipe ba groupe na groupe bazaki na ba guerrier na ba chasseur esclave po batu nyonso bandokanga ba facilité ezali pe na batu mosusu bande ko bunda bokangi pe lemsu yepe abomi bino mibale misatu donc tozali na ba costo batu mundu pe ya ba pomba bazalaki donc mundela kocha isko esprit mabe nde tolobi ya tipo azalaki koluka mingi ba ivoire na ba esclave donc musana eka yango bande ko sala bazalaki kokanga pe ko boma batu mwindu makambo wana totraita yango te bokosana te ko union européenne obimaka lokola décideur ya afrique te toyei kodéclasse yo toyosa remise reprise na yo oza na droit te puisque osali fraude ya traitement de dossier par rapport ya mabe moko bosala biso bolingi koloba yango te bozipi yango siko biso bayan droit bana baesclave wana bonyokolaki tobota mpo na osisa bino ngala mpona kokata bino misisa kozongisa bino sikoyo na nzela to mpe na discipline mpona bolanda réalité ya fonctionnement ya mokili oyo par rapport ya lolenge oyo nzambe alingai tozala nango nde tobika tipo azalaki koteka koluka baivoire na baesclave bazalaki kokanga mpe koboma bato eyebanaki na ngambo ya lomami ete vassal sefu mwana ya tipo azali koboma mpe koteka bato baindo na mutu mwindu oyo ya mutetela babengi ngongolu tete bazalaki na bato ebele mpe baguerrier bachasseur des esclaves mpe bakendaki kokundola mikuwa ya bakoko na biso ya kala babengi yango baanthropophage likambo ya baarabe na 1800 bazalaki na mboka lomami mpe ezalaki pasi mpe kufa na mawa ya bato ya ngandu ayebisaki polele na Ahmed ete description ya bamboka pe kotumba 10 à 15 000 batu ya bamboka ça veut dire barabe bande kotumba 10 à 15 000 peuple na biso batu mwindu donc so lelo tozolela o génocide ezole kaka kuna na est à Congo bazoboma mais bongo awa tobike barabe bande kotumba biso 10 à 15 000 personnes bazotumba batu ya mboka so bakoti bino bateti bakoesandie mboka mobimba ese makambo wana deja botraitant même bango barabe balobela yango te bazokosaka koteya biso makambo ya nzambe nzokama teya oyo baoteya biso ya nzambe etondi soloka puisque bazali na makila na maboko baeuropéenne bakoteya biso nzambe te puisque baza na makila na maboko makambo baye otika biso eza nde surcharge eza mikumba ifo toboya yango mpo tolongwa na mikakatano oyo nyonso kanto bike na parcours ya barabe bakendaki kocumola mikuwa ya bakoko na biso babengi baanthropophage mpe likambo ya barabe na 1800 bazalaki na mboka lomami mpe ezalaki pasi mpe kufa na mawa ya bato mwindu oyo bazalaki na village ngandu ayebisaki polele na Ahmed ete description ya bamboka mpe kotumba 10 à 15 000 batu ya bamboka bazalaki kozwa na baarabe donc so bazwi batu oyo baza bateti bazotumba batu mosusu oyo bazali faible bazondima nde bazomema bango donc bazalaki kozwa na baarabe mpe koteka mpe bisika ya baarabe mpe ngongolu tete bazalaki kozwa oyo tozobenga Ahmed wana asalaki destruction ya bamboka na biso kasi ngongolu tete abomaki ye puisque ye abandaki kotravaille na oyo tozobenga lokola mwana ya tipo donc ngongolu tete abomaki ye na bato ebele ya mboka kasongo kasi motango ya bato ya tipo nde Rumaliza ezalaki bato ebele mingi plus de 100 000 personnes oyo bande kokengela tipo na mosala bande kosala ya koteka bato mwindu mpe tipo abotamaki to mpe aboyaki kozala mokonzi ya Tabora mpe alingaki kaka azala sultan mpe alingaki azala oyo tozobenga lokola potentat gouverneur ya autocrate ya mboka na biso loposo moyindo mpo azalaka na droit ya koteka baesclave kasi Stalin akutanaki na ndele oyo tobengi to arabe oyo tozobenga lokola tipo liloba ya nzambe bomwa seko oyo bakoko na biso ekotikala seko mpona kosukisa matene na biso ya lelo tokoloba ete bato ya London nde bapekisaki bitumba ete colonel Gordon
abongisa uta 1879 kino lelo yo pasi na pasi mawa mutu mwindu azolela bitumba tolobi 1879 ba européenne baye bapekisi bitumba oyo elekaki entre bango na ba européenne na ba arabe nde bato ya Londres oyo tozobenga lelo aye koengage colonel Gordon mpona abongisa apekisa makambo ya bitumba me pasi na mawa ti lelo mutu mwindu azaka na kati ya bitumba. Baarabi Egypte pe bakonzi na bango bakoti ebele na kati ya bokonzi ya Baarabi Negre ya Soudan pe kino lac équatorial ya Babantu. Ça veut dire bakonzi ebele o bavandi na batrône ya ba pouvoir na kati ya ba territoire Afrique surtout ba pays oyo eza colonisé na Baarabe to pe ezo vivre na ba culture ya Baarabe donc bazali melo ba tripotage eza kuna makasi to ba pe na est ya Congo Baarabe musu baza kuna babotama na bandeko na biso baswahili basala ba métissage kuna babota babatama donc tokosokola Congo par rapport ya contrôle de l'identité pona koyeba mutu na mutu mais biso to contrôler spirituellement par rapport ya capacité magnétique ya koyeba mutu ne elembo na ye et détectation ana e bandeko indiquer biso na singa ya mutu lo ya mutu na mutu kasi ba égyptienne bazalaka na makanisi ya kokabola ngambo ya mer rouge pona ba arabe ya mindele pe ba meti kino occidentaux ya Darfour pe na nord bazalaki ba metik ba otobenga lokola ba amitique pe sémitique pe bazali ba nomade pe babengi bango ba arabe bazali kino lelo na vallée ya Nil na ngambo ya nord pe ya Khartoum pe bazali mélange mingi na bato ya Nibi to pe ba Nibien na ngambo 12e parallèle bazali ba arabe kanisa ete bazali makila mele pe ba musulman na nord na mboka ya ba Negroïde pe biso le poso moindo. Ça veut dire il faut tout le to comprendre makambo tozoloba lokola esali babikike ebele to ba siècle ebele lelo oyo barabe bakomi na babantu kasi tozali kobosana bilembo ya bakoko na biso pe pasi na bango pe kufa na bango donc soto bosani pasi na kufa ya bakoko na biso par rapport à souffrance notre bamona ke lingo baketo komona nzela te ata to gangi ata to zali balolendo nyonso to sala ekosila to kotelenga na nzale kobuka biso makolo ekotinda biso dans l'obligation ce que to sala pona bomoto na biso moko to sengeli koyeba ete biso le poso moindo tozali na bokasi na nzambe pe ya bakoko na biso banyokwamaki na boumbu pe liwa na nzela ya baarabe pe na nzela ya bacolonisateur européenne. Donc pour mokolo lelo tosuki wana tolobi ete na 1971 Monsieur Sir Samuel akendaki kino na ngambo ya sud pe koti ya poste ya basoldat oyo ya Egypte azalaki kolinga yango te. Donc tolobi ake na 1971 kasi Sir Samuel akendaki kino na ngambo ya sud pe koti ya baposte ya basoldat oyo ya Egypte azalaki kolinga bango te. Donc pona mokolo lelo tosuki wana nzambe mpo mutulendo amanza vele apambola moko na moko na libota na ye tolobaki ete biso tozali déterminé mokolo na misato nyonso tozaka wana mpona kokabola sango elamu ebungaki biso esika ezwami yo soki okondima opambolami na komwa nzambe bakoko soki mpo koboya omemi mikumba pasi na yo puisque c'est l'obligation totika oyo bayelaki biso totombola siko oyo biso mpona tolongola surcharge mpona tolongola mikumba ya pasi mpona tolongola minyololo ya bowumbu. Papa nalo mame yufulaka beto yoyo na nzamba banzenza
sambuna iki ndombe menyo kwa makaka papa na loma meifula kabeto yoyo kimbangu kele nani awa na Kongo kimbangu kele mvuluzi ya bandombe kimbangu kele nani mvuluzi kimbangu kele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangu kele mvuluzi kimbangu kele nanyoyo kimbangu kele mvuluzi kimbangu kele nanyoyo kimbangu kele mvuluzi elenge kimbangu kele nani mvuluzi kimbangu kele ya toto avimba lelele mvuluzi kimbangu kele mvuluzi loposo moyindo boyaka toyembela nzambe bana Kongo boyaka tokumisa nzambe nzamba bakoko na biso nzambe ya mpungu kimbangu kele kimbangu kele kimbangu kele mvuluzi kimbangu kele kimbangu kele kimbangu kele mvuluzi papa kimbangu kele nani mvuluzi kimbangu kele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangu kele mvuluzi bamama bakotuna kimbangu kele nani bilenge bakotuna kimbangu kele nani kimbangu kele kimbangu kele kimbangu kele mvuluzi kimbangu kele kimbangu kele kimbangu kele mvuluzi elenge kimbangu kele nani mvuluzi kimbangu kele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangu kele mvuluzi ivulule numala shuma shangu shima yami kafunga kami mvuluzi kimbangu ningi kukula yami kimbangu walingile azaitela yashi yuma yalingile kimbangu ningi kukula yami ivulule numala shuma shangu shima yami kafunga kami mvuluzi kimbangu ningi kukula yami kimbangu walingile ngovile koka makeke yuma yalingile kimbangu ningi kukula yami mala mvulule tilamina chami mala mala mvulule wayo tilamina chami mala mala mvulule tilamina chami mala mala mvulule wayo tilamina chami mala Zambe ya bakoko na biso nzakomba ole nkumu onya shongo nyamolo ibanza nzambe mpungu tulendo ya mbanza velela tobeleli yo na nzela ya bizibeli minei o ebombi sekele ya mupepe ya mbongwana etambola na etando ya mabele ya mokili mobimba na tina ya kosikola mokili mobimba pona manso ezonga ya sika na lolenge nzakomba lingela kezala vuluzi kimbangu tobeleli yo na kombo ya ole nkumu nzakomba oya na mupepe ya peve ya Kongo pona kotumula lokuta nyonso ezali kopesa mokili nkokoso zami mpungu tulendo ya mbanza velela atindaki yo pona kobikisa biso kati na pasi ya minyololo oyo ekangi biso munoko ntango molai tobeleli yo mvuluzi kimbangu na lokito ya bambuta za bantu obimisa bokasi nyonso oyo bakoko elongo na nzakomba batondisa kati na yo pona kokata singa ya boumbu oyo ewumeli ntango molai lokito na yo eningisaki mokili mobimba pona kozongisela biso eliki ya mobimba ya bomoto bwa biso pona tokokisa mokano ya pasi nyonso oyo bino bomonaki mupepe na bino elata biso nzoto mobimba pona tokanga milimo nyonso ya mbindo tolongola biyema maji kindoki pe manso oyo ezali kozongisa mokili nsima topesi yo mvuluzi kimbangu matondo mingi na musala malamu osalaki ya kopesa biso nzela pona tokutana na bakoko bwa biso nzambe ya bakoko na biso otindaki mvuluzi kimbangu pona kolongwa libota o kati na kotelengana kati na pasi pona biyano ya mikumba na biso emonana pona tosepela na bolamu ya kombo na onza komba pe tosepela na elongo lokumu na onza mpungu tulendo ya mbanza velela elongo na bino bakoko bwa biso molakisama na banzela na biso nyonso na mabota na biso na misala na biso nyonso pe na nyonso obo moto na biso ekolukaka butu pe pona totatola kombo na bino mbala ombala ndenge bobongiselaki biso bomoi ya ntango molai pe ya kino suka te mibu na mibu mifiku na mifiku sanza poso pe mikolo na mikolo mukolo ya lelo pe eleko tozali ezali eleko ya bosolo mukolo oyo lakisaki bokasi ya mvuluzi bikisa biso kati na bokono pe mikakatano ya lolenge nyonso lakisa ya solo ete oyaki pona kosikola biso kati na pasi ya minyololo oyo ekangi biso nzela ntango molai tobeleli kombo na mvuluzi kimbangu kombo na nguya nyonso pamba te oponamaki pe otindamaki na nzakomba pe otindamaki na bokasi ya nzakomba balola manso ya mokili mobimba
ndenge olobaki na nsilulu na yo na musala munene o bakoko babiso bapesaki kati na yo olobaki yango pelele ete eleko na biso ekoleka te nyonso ekobongwana ya sika. Mvulusi Kimbangu olobaki okotondisa biso na nyonso mpona tokokisa mokano ya maloba na bino mpona mokili mobimba elata langi ya sika. Fongola misu na biso mpona tolongola bosoto nyonso ezipi mokili likolo na nse ya mabele mpe bipai biso mpona kokangola mokili mobimba. Bolobaki yango pelele ete liloba na bino ezali nguya ya kozongisela biso mobimba ya manso tobungisaki mpe ekotelengana te lokwa mayibo na kati ya zamba, kasi ekozongisela biso mokano ya nzakomba mpe ekokokisela biso mobimba ya manso tobungisaki. Tobeleli mopepe ya pepe ya Kongo ezongisela biso boyebi mpona tososola mokili malamu mpe toyeba ntina nini nzakomba apesaki biso mokili oyo tozali. Pasi na bino ezali bisengo na biso bakitani na bino mpona tozala na makasi ya kokoba yenda ya misala oyo nzakomba apesaki kati na bino. Topesi nzakomba matondo mingi lulenga akelaki bino bakoko bwa biso mpona bokabela biso likabo ya bisengo ya libela na libela. Tosengi bokasi na moi etumba biyema, bokasi na sanza ezongisela biso bolingo ya ebandeli ya mokili, bokasi ya minzoto efongola biso misu mpona tomona musika, bokasi ya mabele elamusa makanisi na biso mpona toyeba tina toyelaka na kati na mokili mpona topusa mokili ekende liboso na lolenge ya nzakomba. Liloba ya Nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya Nzambe mpona mokili mobimba. Mapambole ya nzakomba elata libota ya mokili mobimba na kombo na esolo mpona mokili mobimba. Nzela ya pashi oyo bakoko bamonaki pamba te balobaki yango poele ete banyokwamaki mpona ngana oyo tolongona mikakatano ya bowumbu oyo ewumeli ntango molaya atako bango banyokwamaki, kasi ezalaki kolukela biso bolamu oyo ekotondisa biso na bisengo ya libela na libela mpona totonga mabota ya solo oyo ekowumela kino suka ya molongo mpe kino suka te etikala se bongo. Bongola meso mwene liloba ya Nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko totondo etikala se bongo mpona mokili mobimba.